Vous êtes bien? Nous sommes bien. Nous sommes toujours. Santé bien. Kala na télémi, si vous avez vu la vidéo, en tout cas, ça dit Kala. Merci beaucoup na ndenge boya mbingai. Merci na ba o baloti ndela ba message. En tout cas, ata olobi ke olembi mais ezaka na bato bazo tinde ba message ezo courager yo, ezo courager na lembi te maintenant zaki busy makambo zaki osala ebele. Et ça li kia na mona ki vraiment moi rare. Mais bato bazaka toujours wana kokourager ngai. Merci beaucoup na bino nyos. Opesanga ba courage, kozongisa ngai, opesanga courage ya za caméra, ya ko filmer, ya ko mokosala montage, ya ko na YouTube. En tout cas, merci beaucoup na bino surtout ça ba pambola bino vraiment. Merci na bolingo bozola kisanga toujours. Merci vraiment. Na lingi bino mingi vraiment. Ndenge bolinga ngai ngapende na olinga bino makasi to mona na te bino mona nga menga na mona bino te mais naza vraiment na bolingo na bino makasi na ba support na bino. En tout cas ezo bakisanga ka bolingo toujours ya hotel Maliboso bata team Gerly lifestyle. En tout cas merci beaucoup na soutien, merci na bolingo. En tout cas ezunga makasi pa na motema naza vraiment ya kosepela naza vraiment ya kosepela et puis naza vraiment I appreciate it. Naza vraiment na role banin naza na esengo quoi, naza na esengo. Merci beaucoup. Na vidéo na biso lelo na kosa vidéo o eza mingi po na biso ba mama. Bon, na vidéo na biso lelo batebele batuna kingai Gerly yipoza muta ya tolo bato benga na kisasa makoma muta tuna kinga lobi Gerly oza muta tolo oza muta makoma neto benga na kisasa neto benga biso ba congolais babina nga osala ndenge nini po o manager yango po olata ba soutien olata ba soutien ndenge nini po ta mususu elamba ta mususu ape moi trop sexy oboti mais ozomona te donc ezo simbo bien ozo peso soutien wana soutien wana po les filles batelema bavanda bien. So namonaki na sala vidéo pour batebe batuna kingai na aider pe bandiko biso mususu pe obaza pe batatolo lokwa ngai. Pourquoi pas ya ko aider biso tozaka poto yekola biso tozaka poto to apprendre eloko moko boye ya mona bitin. Pourquoi pas na sala lango vidéo na mekape ko expliquer na sape oyo ponga mo pe na lekaki na nzela wana na badia ko sala recherche makasi ya kosomba soutien moni pona biso basi moko lata bilamba so lati elamba ya tamso singlé ou bien robe singlé ou bien au pese de mona na bo sala kitoko te sala propreté ba soutien zo mona na en tout cas na za si boko green na ngai sala moi salité sala propreté sala classique koza lati lamba soutien zo mona na bona boenga moko na zaki na problème wana na badia ko sala vraiment recherche makasi pour na koluka pour résoudre le problème wana ponga mo pa na za so na lati elamba soutien zo mona na en tout cas na za la leste basinga soutien surtout basinga soutien zo mona na za ka leste et ça la nga vraiment à leste yango na baki pourquoi pas na chepe na bino na ba recherche na bande ko sala na fans soutien pour nga normalement na somba ba soutien bato baza na Londres na somba ba soutien na Mark Spencer. Maman que Spencer biso batabatolo ba soutien ça ça comme cher te ba o baza batatolo ay makam na oloba ba soutien na biso bandi ba 20 mata. Donc na Mark Spencer na somba ba soutien na mais Mark Spencer ba soutien na bango e ya kape ya strapless donc e ya kana ba singa ba strap so ki polingi okoko longola ba benga ngo ba strapless bra. Donc strapless bra na okoko longola ba singa okoko sakana ngo mais eloko ngana na comprendre na Mark Spencer pona bandi la ta soutien Mark Spencer le loté longtemps na mano ta soutien à Mark Spencer pour nga na zamta tolo na mona ka soutien ya bien na Mark Spencer pona ngai sikoyo elo na sala kizaki nini soki na lati soutien à Mark Spencer na longoli basinga nango en tout cas au mona kezo bina ozomona ke oza leste ekita oza leste e vanda teke e vandi do o ka posa ka il faut so singa pour oza la leste. On va dire que ça va. Est-ce que c'est possible de faire des choses to boti, to na batolo, ou là taper au luka soutien OK, ça singa, aux à l'aise. Pour un mot ta buka ma peka mini, ou là ta buka ma peka boué. Ba soutien au monde na
beaucoup ma place nazat et ça la kitoko to mon maké o ça la bien caté ça la propre caté na si beaucoup ma place nazat donc il y a aussi pour na ngai na bien pas beaucoup ma peka mingi moi singlé moi roba singlé to ba soutien la komuna na wana en tout cas pour na ngai e bane ko simbati de bana ça en recherche bika internet dans cette recherche na ngai na tout n'écoute petit c'est on a dit ah non le soutien mo ye a abina na tindelo ba soutien na WhatsApp na utala mais na zaki tellement na zaki biso pelo mo boya ki na kipa kite na tala kite na continue ko saba recherche na nga na bosani ke du shaip sa kingai atindaki nde na ye okota copine na nga mo Lorette copine na nga ayebisa nga kala kutu ba ina ne pas 2 ans ouais c'est nga ah j'ai en place mo bona mo ba te ka ba soutien bien atindela nga website ba te ka ba soutien makasi bien surtout biso batatolo atindela ngai mais natsana nga kate na baki ah non ok checker on otala non na chaki ka mais le problème est que tozaki na lockdown na ba confinement ba shop ba kangi moyo ke ne pas tozaki ba confinement do mata kita ba confinement auto tana et ça li kia na kinda kitenga baki ah neti biso boye et singa ba mesurer yo neti na marque Spencer ok ba mesurer vraiment bien ba size na yo problème le kaka ba soutien ba ozaka bien don't get me wrong pendant là ta ba soutien marque Spencer vraiment chaque jour nanga ta soutien nga ya marque Spencer mais les problèmes ils nanga ke ba soutien ba stripe et vanda et longwa donc ba singa yango sikoyo donc ba soutien mo bébé et ça m'a ça confortable bébé et zui penza et benzi penza donc the girls donc les filles ba vandi bien pas filles pas vanda bien ba confortable toi là c'est la moment que les filles ba vandi bien nde sikoyo na yeko mkomsusu makanisi zungi ngai na Lorette atindela kingai ni moya ba soutien boy pukuta atindela kingai mo ba soutien boy te na luka lisusu na banzo luka su ba message en to komala kia na ye monango nde na ye kota na banzo tala na ye kuta na soutien mo boy Wanda Bra sana laksa bino ango dans la sapino ba oyo non na latite ba ona soma kino na latite po oyo na zanango na comme na mi tata na mi balé dans moko na lata na tsa photo na tsa photo ya robe ona lata ndenge sala ke na tsa photo na tsa pe photo ndina lata ki on elamba omuna na somba ki oyo na zwa ki yango na size donc na lata UK na lataka 38 double F donc 38 double F na Europe eza 85H na Europe bon na France batepe bata France na France pe bazaya na tela bino balia na mona se donc na France na lataka 100H IO na evite so IO za wapi na IO yo na evite mboka nini eza wana batepe 100H in India IT5 na evite mboka nsoza mboka ni anyway oui ba size na ngana lataka yango wana donc na UK na lata 38 double F na Europe na lata 35H na soki 35 eza 35H na France eza 100H donc ba soutien na soki eza vraiment bien na ya pembeni pour mona ndenge eza bien eza na ba grab awa so tali awa eza na ba eza comme ba mbuma mu eza awa bambuma wana do yango mtezo kango penza na poso bambuma oyo kango pa na poso bien sûr donc soutien o so latango ekitakati donc evandi donc so vandi son position evandi on peut awa eza bambumba nini donc eza tellement confortable aux oidete eza boy donc eza Wanda Bra na hotelien nango na hotelien bo worite na hotel lien na C sikoyo ye ayaki sans ye aza basinga te donc aki strapless donc ye mazaka strapless donc ye musana yango wana donc ye ayaki sans singa ye azala na singa te donc ye aza strapless bra ya bongo etikali bongo donc so tali awa donc aza awa so tali awa eza makasi eza bien et bien dans moi mon kimo lasti mais so evandi mona mpanzi awa batelo kwa maboko
na zonga su pembeni na sabino na mpanzi awa batie lokwa maboko donc evandaka pe donc yeba ma azwaka yo ayambi nzoto yeba ma azwaka ayambi nzoto atomboli nzoto ala vanzi eza très bien soko zwi size na yo soko yebi vraiment size na yo so yebi donc mesure na yo soko yebi measurement na yo avandaka parfait avandaka perfect na nzoto donc yeba ma azwaka yo ayambi ndeti na mintu yo naza na ye on nalati oyo donc avandaka pe avanzi aninganaka te soki avanzi aninganaka te akweyaka te po mingi au moins so longoli singa akoma okweya ye akweya te ma avandaka et puis moni babiloko ezwi pe eyambi yo nzoto evandisi les filles pe bavandi bafille bavandi très bien très calme donc comfortable mais eloko nyonso to balobaki oyo eza bien ezalaka kaka na eloko moboye donc eloko parfait na mokili ezalaka te eza bien after a while ekomaka kosala mwa uncomfortable donc après quelque temps oyoka mwa po ekizwi yo pa nzoto oyoka mwa confortable te oyoka mwa confortable te mokie mais pour ngai aza the best, one of the best. Donc pour ngai aza le meilleur soutien. Oyo so lati single na yo. Eza sans basing, oza single na yo, oza lati single. Oyo ba mutu to ye bateke oh sous-disant de nino. Donc mutu comprendre moi zati. Mutu amona ndeni nyo basinga donc on vend bien pour surtout so boti le kwa biso et puis ça sous na makoma donc ba oyo o vraiment solution na yo so za kwa nga olinga kolata ba soutien mona na te surtout ne lamba so lati robe lati single ne so linga ba single pa ya singa lati singa lati robe singa lati buka mapeka et ça la kitoko te ba soutien ba notel matele makaye pe ya ça la pas prêter solution na biso mama yango oyo ezata bato bazala tolo mikie okosomba ngo olukika tolo na oyo eza na ASOS peza na okoyi kozwango na ASOS ou bien na Bravissimo on dirait moi on est na Spanish mais na anglais on dirait ça excellence Bravissimo ça comment pas moi on peut la prononcer mais anyway Bravissimo na tia ba dia na ona se ba teka ba soutien très bien na soutien oyo na zaki yango ezaki 41 livres muto soto yebi oza muta ya tolo ayebi ke biso ba soutien en tout cas pour na ngana lobake moi si ezaza tola minezo za tola mikie eza pe très important to somba elamba ya cher il faut somba pe elamba tam so somba elamba na Zara to somba na Mango to somba se wapi mais eza pe très important oya kati yola tape oza pe prix ya bien to ke kati na prix manga neti nga bina ko somba soutien na ko ke prix na somba soutien ozomona neti ba neti ngona size na eza petit ça na rappelle na prima pe eza na mopeki dans la consomme na somba soutien surtout oya bimela soutien eza la qualité donc na dépassaka na lingava nga ata 70 na soutien na somba 70 livres na ko dépasser na somba nga na za bongo donc na carte ça peut très important na carte na biso peut za la biloko bien ba sou ya bien ba soutien pe ya bien ba maman eza très important yo za biloko bien osomi dépenser so ba moko beso kepe nani o Victoria's Secret ateka ba su ya bien pe akita pe mona sel so postage na sel bonne singa soutien na Victoria's Secret na zoate postage na les ate ba na baza na zoate mais ya se na zoa ozo comprendre maman to somba bio fo somba pe tango somba ya kati pe il faut za pe ya bien donc nga po na ona somba ki yango ezaki 40 ezaki 41 livres. Dans ce lien, il y a deux liens. Il y a Bravissimo, il y a ASOS. Na kotia balia na on a c'est comme ça. Oh, vous a intéressé à checker. Deuxième soutien nga te yepe aza oyo aza na kotia ne ba modo balatia na kotia ba soutien don't worry ndi na sa bona mcha ndi ba modo balati mupanzo yo na otia nde ba modo balati yango po omona ndenge evanda na nzoto oyo pe eza bien na talaki film ya américaine na landaka ye pasaka muta tolo muta nzoto
nalandaka ye namonaki pe alobelaki mwa mokie mpona soutien oyo ngape na bite tika na mekango po biso tolandaka kaka koyeba ntango osala recherche kolinga mpe koyeba moninga mosusu opinion na ye eza nini nde nayaki komona mpe soutien oyo somaka mpe na bravis mo oyo aza mpe ye basinga siko elongwaka donc okolongola singa ndeti boye nde bakomi moni bakomi strapless donc eza strapless bra na ya mpembeni bomona bakomi strapless bra donc bra oyo pe eza bien soutien oyo pe eza bien po singa oyo elongwaka donc to singa oyo elongwa eza kwa pe wana o pe kitaka te po eza na ba biloko awa ekanga ezwaka donc so evandi ezwi yo penza evandi pe mopanzi omoni batie lokola ba silicone batie lokola ba silicone mopanzi babilongo lokola ba silicone donc so ezwi yo penza mopanzi evandi bien omoni leti oyo singa elongwaka okolongola tout olongoli basinga nyonso tout et puis singa oyo obi okolongola yango okaboli yango mosusu omona bato mosusu atie lamba na mokongo esali fwa olati robe olati robe ou bien single oyo ezalaka fwa na mokongo donc po soutien pe emonana te donc soutien oyo okokoya obaloli yango boye otia yango fwa na tia foto ya modo ndenge atia yango na nsima otia yango fwa eza vraiment bien ye bazwaka mpenza les filles bien les filles bavandaka bien so tali na kati aza akola na babiloko lokola tobengani bameshe banini na kati kwa aza koma bapoche awa na mpanzi nyonso to eza kaka po esupport po epeso support wana oyo oza nango besoin mpona les filles bavanda bien donc eza vraiment bien qualité nango très bien so evandi eza na mwa ne na mwa de bouton kitoko makasi en tout cas vraiment kitoko makasi naolasaka ba oyo naote kosomba nasomba nga so nasombi boye na sepeli nazwaka mibale ndeti boye naza nango mpe mosusu si nalati oyo nao nalati te nabombaki oyo nao nalati te ba deuxième nasombaki nalakisa bino oyo nao nalati te quand même posa mwa propre po esala mwa bien toloba alingana na biso po esala mwa bien ke eloko nalati na nzoto nayo nalakisa bino esala vraiment bien pete nalakisa bino oyo asika nao nalati te yango oyo na oyo nazwaki yango soutien oyo kombo nango eza Curvy Kate eza K-cup donc nga nasomba ba soutien mingi oyo eza cap donc cap na sens ke eza lokola kopo ba soutien batiaka cap nasomba mingi soutien oyo eza cap lokola kopo omonde eza boye omonde asali boye omonde asali bulu na nsima donc soko ovandisi les filles donc bavandi mpenza donc bavandi donc biso tobelaka obwaki tolo obwaki les filles nde biso bakongo tolobala obwaki tolo donc avimbaka mpe bavandi mpenza bien yango oyo eza vraiment très bien kitoko makasi eza basinga nango nasombaki yango nazwaki size nazwaki size 38 double F na Europe eza 35 H na Australie eza 60 en Australie eza 16 FF double F na France eza 100 H na US bata US eza 38 H donc US eza 38 H France eza 100 H Australie eza 16 double F na Europe eza 85 H na UK nazwi yango na 38 double F yango wana eza kitoko vraiment eza cap moni cap so balobi cap tongo so basoutien lukaka ozwaka cap bra donc eza oyo eza libulu na kati omoni donc soko otie boye lokola kopo so otie boye donc les filles bavandi epi batombwami omoni bavandi mpenza les filles bavandi batombwami donc trop kitoko makasi na otia nini nango na pembeni omona ndenge eza nazwaki yango na ye nasombaki ye na 35 livres nasombaki ye na 35 ye nazwaki ye 35 livres ok next naza na soutien lisusu oyo eza Curvy Kate as well
eza Curvy Kate ye mo paza na website na ye curvykate.com donc on a Curvy Kate eza pe kitoko su makasi o pe lisusu so moni eza cap o mona ke eza KDK cap donc on a soutenu la dimension ba soutenu toujours où ils en a cap donc cap on a vraiment evandi puis il yambi les filles ba tombo mais très kitoko les mêmes choses au mona mupanzi o eza pe su na silicone mupanzi il va ça quoi ba lo quoi ba silicone au col na benga silicone mupanzi awa très kitoko vraiment eza bien ezo bien op il est pas à strapless donc na comme on a soutien na linga so ba soutien o ba ligne lomba na lobaki mais le problème est ça qu'il y a Mark Spencer par exemple nous a Ivanda te au moins ba ningana et puis kita alors oza à l'aise na ligne lomo na za à l'aise yepe aza trop à l'aise il est pas à strapless bra il est pas à strapless donc ayaka mupanzi lokola pe ayaka pe mupanzi na c'est plein la couleur oyo na c'est pas la couleur mais ils a rare pour moi on a sombi ba couleur ou nazaka na linga vraiment soutien ya couleur na linga naza mutape mbete na linga mingi ko za soutien ya noir na nude na éviter na nude na français na benga ngoni donc nude ça après le quoi boya le quoi moi belge na éviter so benga ngoni na français na linga mingi ba soutien ya nude et puis soko au calculer au mona ke biso batambia ya tolo tozaka mo ba soutien de couleur limitée ndé tom so ngamo couleur mo ya rouge mo ya pink mo ya nini boy en tout cas biso vraiment na si bino botalanga o ala citation nanga ala côté nanga à comprendre le non loba a yeba et le non lina loba donc tozana problème ala makasi mo na pas pose soit pena mo soutien mo pa ya ki toko pa ça mo donc tokendaka ba pré tokenda ba pré mais so za tokendaka mo ba pré mais la monique ndé c'est Mark Spencer na so ki set moko boya ya soutien na sous ya C ya bien vraiment ya bien ya matching donc complet quoi na qui complet ya bien ya soutien na elo na wase na qui na Mark Spencer et ça très bien mais les problèmes na Mark Spencer au cours na Mark Spencer qualité soutien qualité bien problème na bango za ke ceux qui ne sont lingi on la singande soutien eza vraiment eza à l'est quoi ils ont ningana ils ont longwa ils ont kita alors que ba oyo eza siko bien il y a na somba ki en na compagnie il y a Bavisomo eza vraiment bien na ndina lobby na tia ba lien kuna na ko na tia ba lien kuna eza vraiment bien makasi bien penza ba soutien oyo qualité tsamba ki basinga oyo elongwaka okoko kina mipanzi okoko memango foi osala kwa foi na mukongo okoko osala ngo foi olongoli oyo tie osala ngo foi na otende ba mode balati vraiment trop kitoko eza vraiment bien confortable qualité donc ozana problème ya biloko ya quantité ozana problème te ke mo lati ezobina ba mama bazobina bazoni vanda bien te ba les filles ba vanda bien te non ba openza o vanda bien posa qualité na soma ki on a 35 livres après na soma ki on peut na 35 livres et ça vraiment bien pas makasi qualité au CP là soutien msusu na ngena lobela eza na robe oyo na lata ki na tia robe awa batebe batuna kinga jarli ozata ki soutien ndenge nini po olata robe mukongo za libanda na kotia pe soutien ngo a mupanzi malheureusement mona la famille soutien te posi na lata ki na soma ki onka moko eza pe kaka ya Wanda bra eza accompagné pe ya Wanda bra na soma ki ngo na ASOS na kotia pe lien na ngo na se bomuna mais na otia ngo awa quand même boye belo no loba eza vraiment bien na sepel na ngopo eza ekita pa na C au moni plus soutien mso za kifani na katasa mukongo bien vanzi ye penza avandi pa C makasi au mona ke moyen e mona na ke olati pa soutien penza penza ti au moni ekepe sous couleur ya nude ekepe sous couleur pe sous quoi ya mwanzoto. Alors il y a noir na ngope ezali noir pe ba oteka pe ya noir so lingi pe ya noir eza bien ba singalango eye mupanzi boye donc ba singalango eye te po ekaba non eza ekabwani na eloko ase deuxième panzi boye na la sa photo na tcham panzi na donc au comprendre lo ni no linga na loba donc eza vraiment bien au lata bongo au moins que ça très à l'aise et puis oye ba comme mani moni ba soutien surtout oye ba ka ndenge ya ko just basinga soutien na biso na singa na façon de bien komani te komani esuni
Comment est-ce que la France tombe en nini à corrégler d'assez ok d'assez corrégler donc koye ba corrégler ango to régler ango bien donc ce qui soutient dans l'autre là il faut qu'on régler ce qu'on régler ango bien régler pas la ligne que vous sentez vous confortable pour vendre bien il faut pour ba ko régler ba singa tant on régler ba singa là on peut bien donc tant on ba ko régler là sous soutien tant on ba ko régler au moins ba singa au moins soutien c'est yeboé yo peut ko tika ngo boété dans ce sont là tant nzoto ba awa na sima awa il faut ba ko régler ango awa ko régler awa au benza on a place aux confortable à l'estuco les filles ba vandi penza no benga maki au boaki donc au boaki le quoi to le fille va vandi penza très bien on là te lamba au moins senti que au vandi bien donc lamba au vandi bien pour te ba te que so là tu soutient bien te na kati au moins el lamba na yo pe e vanda bien te au moins so comme le maman ba somalien au moins surtout biso batatolo comme me comme maman ba somalien donc au comme sous donc bien te ba les filles ba bina les filles ba ça sous bien te ba yo za besoin que ba fille ba vanda calme ba vandi donc ya mala nyana loba et puis elo musu tanga loba naza nango me na salela kango me naza na ya sikate ona sombaki mais naza na ona salela ka na utia peka ba photo to salela ka to kinda ba photo na utia su photo ya ramate ba bilo ka ya kati cycliste ngaso na ti robe na tia cycliste na kati cycliste o ya ka silikolo awa donc sona lati eyaka ya sorti belé na tia ba photo na mopandi eyaka sorti ya cycliste eyaka sorti ya sous-vêtement le quoi ya caleçon au matin au tilikolo awa eyaka sorti na ba sorti ngana tia ngona kati po eza na mona mwasi eza très important biso na kala bisinga na koli na ta singla mulai na ebite bato bakenda H&M babi na H&M bazaka ba singli mubwe batika mingi ya mileza côté ya biloko maternité za côté biloko maternité en tout cas nga vraiment na ndoso ba singla ya ka milai pa le kwa moi robe ngazo na sa système de na koti on la kacha jean na koti na kati lamba o eloko na yina eza le kwa ke ungunzami nzoto emo na libanda ba sous-vêtements libanda en tout cas ba ya ça la propreté na moi c'est ça la saleté ça la propreté et puis qu'après pour respecter nzoto na yo quoi donc nga za na caractère na teke na tambola ka ba sous-vêtements libanda en tout cas pour nga vraiment et ça c'est pas classe quoi c'est pas classe ils a propreté ils a titoroté pour na biso basi surtout sur ba mama boye ozana bana kasanda ko bizona bana bimina bana ongunza mozeloko donc nyo sote bimi libanda o benga ke te bani nanganda donc et ça la kitoroté et ça la kitoroté ça la propreté ya on reste na dona toujours na nebi so za biso batama bumu donc et ça rappelle siko et pe so ka moi smooth wana pe so pe moi smooth look liboso et pe so ka libomu na personne et ça la moi des autres de ça ka moi smooth et en plus pe et pe so pe ka moi ko batela nzoto quoi pour nga liboso avant na banda ça ba cycliste na ba sous-vêtements oyo na banda ko salela single na so ba singla mlai na H&M ba singla côté ya ba nursing wana côté ya ko et ba mama o ba to bota ou bien ba to bazana zemi ba côté ya maternité au mona na zo singla za mulai ba to o ba yebi okenda H&M ba yebi za mulai singa mulai boya noir bazana montre ki ba couleur na banola ta mingi yango na filango na kati na bakse lamba nga likolo po basima ba biloko onguso ongunzami oza très à l'aise atana ngaza sana ngunzami na za nga l'aise pour nebike elo mote za libanda à part que au mona na préférence ko sombo ya mwindu au mona elo te na kati donc et ça la bien ça la propreté moi si OK ngunzama ba sous-vêtements libanda OK ngunzama nzoto so libanda en tout cas ça la propreté to luka pe ko éviter on est surtout on a pe écouter na moi c'est qui ça valeur à moi si on va dans qui to condé no bimino bien mais ngunzama ba biloko na kati zo monana en tout cas ça la trop salité ça la propreté vidéo na biso lelo na on ngana so la kamukie vidéo na biso lelo e komi na suka boy pesanga otikela ba commentaire boy pesanga si bo sepeli to continuer ba mama to continuer o nyonso saka pona kosunga biso nyonso tout to sungana to sungana quoi bisa ezaki poto sungana et ça là toujours bien kosungana autant ça yeba kité pa yebi mais tikela ba commentaire so bo trouver en ndenge nini botikela ba commentaire et ça là toujours bien
ba commentaire na bino ya encourage ka biso ya encourage ka vraiment ba like na bino ba like na bino ya sala ka tam sur YouTube pour a mona pe ba personne s'intéresser na vidéo pe pour a recommander on pe na baninga mususu batalité o pe ko sunga bango ou bien o pe ba ko ya so kina o s'abonner te ya yo bongo nga o zela ni pour s'abonner o zela ni ya s'abonner ba s'abonner kaka ya s'abonner et ça là toujours bien et ça a bien ma casse. Merci beaucoup na bolingo, merci beaucoup ya kubo ça terre avant qu'il s'abonner et ça a bien bon ça a bien merci beaucoup na l'amour na bino, merci beaucoup na bolingo, merci beaucoup na kozala toujours ta vidéo na en tout cas na ngina big up à petite sœur na moko na mona ina ngiteme na lela fort Black Beauty, big up Black Beauty. Ozanga kata binga toujours yaya de Kier. N'allez là fort petit sœur na. N'allez là fort. Sautez commentaire, te yo sala mutali bossa. Ata commentaire. So la tete na vidéo bien petite talité. Na comme ko s'inquiéter, talité donc ça la bien makasi, ça la bien que ça na bato balinga kayo, ça ka toujours wana première ko support, ça na tes photos na na tes photos na YouTube, la première mutu ya commenter vidéo en tout cas Black Beauty petite sœur à moto, petite sœur du Kier, na les là fort. Merci beaucoup, na tiki bino boti kala bien. To kuta la next video. Bye. Mwah.